Nazo prier mpo na mutu nyonso tu oyo azobela. Nazokende ko prophétiser na vie ya mutu nyonso tu oyo azobela. Soki ke ozobela, simba place ozobela, simba place ozobela, nazobondela mpo na yo. Maladi nyonso tu oza na yango pendant kotala video oyo, Nzambe azokende kobikisa yo. Maladi nyonso tu oyo oza na kati ya nzoto ekende osila. Nzambe azokende kobikisa yo. Nzambe azokende kobikisa yo. Nasimbi na kombo na Yesu Masiya mpe na prophétiser yo moto ozobela. Pendant tozolanda message oyo, guérison ezolocalize yo. Guérison ezolocalize yo. Mpe pendant ke nazo prophétiser na vie na yo biki, na prophétiser na kombo na Yesu Masiya, place nyonso ozo souffrir, place nyonso ozoyoka douleur, na longoli douleur wana na kati ya makolo na yo, na longoli douleur wana na kati ya makolo na yo, place nyonso ozo souffrir, place nyonso ozonyokola na kati ya nzoto. Pendant kokuwa na kati ya video, na sakoli na vino biki na kombo na Yesu Kristo. Obiki na kombo na Yesu Masiya. Nabiki so na kombo na Yesu Masiya. Yamba guérison na kombo na Yesu Masiya. Yamba guérison na kombo na Yesu Masiya. Nazwi mafuta oyo napakoli na kati ya nzoto na yo. Napakoli mafuta ya kati ya nzoto na yo. Soki oza kati ya ndako hôpital, oza na hôpital ozo souffrir, babwakelako maladi, oza na maladi na kati ya nzoto, na déclare na kombo na Yesu Masiya. Obiki na kombo na Yesu Masiya. Place nyonso ozo souffrir, place nyonso oyoka pasi, na prophétise na vie na yo kobiki. Nalongoli maladi, nalongoli maladi, nalongoli maladi, nalongoli maladi na kombo na Yesu Masiya. Obiki na kombo na Yesu, obiki na kombo na Yesu Masiya. Pendant ke na prophétise na vie na yo oza obika, pendant ke nazoloba, Nzambe azotalisa nga ya na mwana mwasi moko asouffrir maladi ya liboma, ya na mwana mwasi moko asouffrir problème mental. Mpe pendant ke nazoprophétise, Nzambe abi na ngai nayebisa yo: zwa mafuta, tia na mutu na mbunzu na yo. E pendant ke naoprophétise mpo na yo, pendant ke naoprie, maladi nyonso ya mutu ezolongwa na kati ya vie na yo. Soki oza na mwana na yo ki abelaka maladi ya mutu, soki oza na mwana na yo ki azobela problème ya mutu, problème ya cerveau, akomprenaka maloba te, mwana alobaka te, mwana aza aveugle, ayokaka te, atambolaka te, zwa mafuta oza nango, tia yango na mpakolaka esika mwa